nyonso alingaka mobikisi na bengi bino awa na Mes TV 243 Mes TV 243 kobukana te okomona ngai mobikisi okomona mwanze ya loyembo tala ndenge ya yembeli bino Mes TV 243 s'abonner massivement s'abonner massivement Mobikisi mwangai tiki ezalaki elengi ya loyembo na yo na MS 243 tala esika bakomi s'abonner na rouge kamata lisapi oyo lembolelaka supu ya madesu tobika Saliba abonné nyonso ya Mes 243 ba chaîne o bino nyonso bondima bino ko s'abonner pona ko zala toujours branché coaché na chaîne oyo ba biso na biso ya toujours ko kitara sur le terrain ko zula bino ba information pour zala informer na makambo passé partout dans le monde. Alobi merci na équipe mobimba ya Mes TV 243 pe merci à Yamao Bilumbi motema ya Steve ma belle sœur la femme qui se respecte. Merci à Yaouli mon cher Kodjamboka ya baleki. Merci na bino nyonso bondima bino ko s'abonner na Mes TV 243 si je na biso ya mokwalelo ezali interdiction ya ba mai ya sachet lolenge baza ko kanga bana mai baza ko panza ba mai na bango baza ko beta bango parce que balobi mai ya ba sachet etekama lisusu te mai oyo esengeli tikala esengeli mai ya milangi tokomeka mpe ko solola na ndeko na biso moko oyo tokomona azoteka mai ameka mpe ko expliquer biso ba réalité oyo bakomi kokutana nango na moment oyo mpona makambo ya mai ndenge bapekisi bango ba tela lisusu mai ya sachete na moni papa na nga moko aza mopanzi na nga na kozosenga vraiment na mon réalisateur ameki un peu ko papa otomeki un peu ko kanga aza koleka au pur mona mai toza vraiment awa na bisika otomeki un peu ko sola nande ko na biso ko meki un peu ko expliquer biso parce que tant tozui ba explication pas na bango mo pozo sa musala oyo to vous allez vraiment bien informé que Moutouma Bassala Moussala au temps exposé Likolo. Bonjour papa. Bonjour Ndeko. Bonne santé. Santé madame. Ok. Tout le monde yo vraiment na mai na yo mais mai oyo ba peki sibini babiki eza interdit bote kango lisusu te ezo bebi sanzela ndile komi salité ba bina ba carnivore ba sacha mai papa. Ezaka kanini moyen de vivre et tout le ko ça les até on te suko totaka mai oyo papa ba on balobi ke ba mai ezo bebisa nzela par exemple moi Jean Pemke te bota la place fa neza salité et ça mai ezali et bon ko ta salité eza wana et ça mai ezali baba vu ko kanga biso bana mai ba biba chazo biso tozana ngote na mbo tandis que misale ezati baba we ko kanga bato mai bota yambe ba terrasse pamba eza ndengeni est-ce que moko place afandi gouverneur de ville salité eza wana azomona ngote kaka ba mai biso zoteka na moni salité bombe ko fumer peme na biso toza salité ezali et ça eza wana to moni salité ezate ko kanga mutu na ba prévenir na bato biso toza na ba parents to lesa bana ba mai oyo to fute bato ba ndako ba mai oyo to ti ko teka mai to ko ba kuluna tozo sengela mukonja mboka tele biso likambo oyo salité eza ba pesa kini bopeto to mwa ki ba pesa kini bopeto mais mitu ka kini bopeto ko mo mitazelo mai makelele mitu ba buwete ba kini bopeto ko biloko ba ndako na bango ba tiki misala eta pesa ki ba sala ba mo ko raison ko kanga biso bana mai est-ce que mai ndesa salité ne kisasa ba ko tana tiba biso fonga kini bopeto mitu ka neke wapi e mo mitazelo mai makelele juste que zelo ba tiki misala ba tinda ba sala so ba ko kate a démissionner na ye soit kokate acha mutu mususu aluka réseau te ke mai nde comme si salité mai otote to lesela ngo bana mai tote to bokola ngo bana to tangisela ngo bana mais si to kubi mal vie o mana prince bakangi yo o tourner boye bakangi ba botoli biloko nsoza ngo ba téléphone na biloko bota bino moko na salité za kisasa azoko musala ne azo salate azo réseau te ke ba sasa nde toni simboka e comme simboka salité tala pembeni aw salité eza et c'est bota sachet eza wana ce qui azokoka te aloba na ye gouverneur so azomona musala ko sala te aloba ate kokosa ki mo pepe simbi na ngote atika na ye obidi kinga très important que ba
ça va déjà bien avant pour mettre un peu que ça mesure pour na ko tika. Mais il paraîtrait déjà annonçant que mai était comme les sous-sauté parce que ils ont bébé ça. Si que tangu na yebité, ils ont pour la difficulté na biso ya courant oyo ils ont dérangé monde entier mobimba. To on a qui informé te, oyo ko comme informé la tête, parce que déjà annonce que mai était comme sous-sauté. En tout cas, tu as une information. Na te ko kata mukolo moko te ke mai te kama lisusu te bongo ya biso basation o bendie ba bido etoni na ba mai ya makelele na mama ya wakala mo bendie bazoteka ya biso bana mboka nde to teka te ya ba kopa la bendie bateka na bango ya ba je bendie bateka na bango yango eza na salite te kaka ya biso bana mai mko to teka bana mboka yango nde salite ete ko information wana te to moika la poche bandi ko kanga biso ko beta biso nde be étranger ko bota biso biloko nde be étranger po to lesa bana baluka biso misala soki misala ye to sala to koteka pe ba maïté to koteka o nini ya mai oyo il y a des gens oyo baza ko murmuser bino que musala oyo za musala moko boya ya paston musala moko zoba musala moko ya kolekisa heure tangu yo papa oza pe na bana ndengo expliquer oza ko yoka que baza ko murmuser musala na bino parce ba di n'importe pour musala na bino et ça ka comment bon onanga na mo ba bongo bano ba fanish ba chez les parents abi ko lukate afanda chez les parents papa ne ba bokola kaye ya o mwa ke bato abilo ba wana biso to ba courager to ra sonité nga courager na juma ina nga la tene mutu pona poko ba nga basumba bali ya mama tembele do na ko kango sonité pona ke ibate na kesi mama jetite mais na juste ça mai na nga la terre no ko kango soni poani o ba wana ba chez les parents asa fanda ke papa na ye aibi ndeko debuyaka te baonde basa buzo babongo ngala yokela ngo sonite po letela ngo bana na tangitela ngo bana na nga na koyokela ngo sonite na futela ngo nda no ngo soni ndengeni. OK o mke mpeni ko tela caméra liloba no vraiment ni na président na biso gouvernement pe ibema ki lobby o senga nini na gouvernement e mi lobby na likambo o ya mai. En tout cas, na sera na gouvernement na biso bimi lobby bata le biso situation oyo soki baje ntote kama toza ba plomé tote kamai donc c'est misale ezate na mboka ya tote kamai soki mi ba juli biso solution to pete ngo chance na gouvernement esike bimbalu ka biso solution basa biso ba ya biso misala to koteka sumaité mais misale ezate to koteka mai te to vivre ndengeni etake toi na bana to lesa bana misala oyo so ba tote kamai te to vivre na bana ndenge nini. Sikoyo à part musala ya mai vous appelez muto tanga non? Oui donc otanga est-ce attendant na musala oyo tangeli lolenge ke moko benda na moko sala boye parce que on ne sait jamais koko tena musuna muto moko mabe na no teka boye moko beta ko beta aussi problème nini zozanga ko tiki no yango olandela musala oyo tangela ki mais musala tangela ki mais ko sala ba demande kaka bazo zoka batu na bango bazo mutala tangi la courant le to ke na ba to konisa ba lettre ba koma na biso bimite ba ju ba koma ba to na ba bango ba tie et to ça ba démarche mais to c'est no gouvernement si ka tele biso likamango ndenga ba yeto pesi bango change ba tele biso ko kanga iza la solution te mais ba luka biso na solution pour to vivre na bana bandako ke ko kanga ka ko zuma mayo panji ba mayo to defango pa batu ta ba matse biso musa ba na kaso ko ba zo maya batu mboko ko zongi ezate wa mboka ndenge nini baluka biso solution sima bandi okanga biso babandi kiso bazu solution ya biso ke ba misala yango emonani bo sala musala nde toti kosaka mai soki baluka biso solution biso beto kotika koteka mai bazu biso ba misala ye toti koteka mai mais musala moko te eloko moko te totiki koteka mai balini tokoma banani lete balini te kuluna ezala de to bana otima mancheti po musala kosala eza te donc eloko kosala eza te tande fandi na bana matabi tala mba tabi bana bate tala vi bana ba mene na mboka ni makambo eza boye ya mwana mapesa ke kotanga tala mwa moko etamisa mwa biloko moko eza ngati na mboka nini boye siko misale eza te biso ba parents to ke débrouiller kokanga siko to sa siko ndenge nini siko non sala musala oyo mwasi na yo to bana na yo bandeko na yo ebianga chaka bango to kendo na biso atanga ndo na biso aza mutu moko boye intellectuel mais azo sa musala ya mai
mais bazobe ke misala ezate eko déranger bango ndenge ni papa misala ezate na mboka po soki na sali bongo te bana bakolia te na koyiba bakoseka ngana place ke bayi na keyiba na so juste atia mai na kela teki bana na nga balia siko bango mona ngo mabe ndenge ni misala bayi bakende ko bisa zo débrouiller bo po misala ezate na mboka misala ezate na moya wende ko bisa zo débrouiller bo. OK sur le quoi état azui ni ba précaution moko favorable que non ndenge ça bongo to meki un peu comme ça moi nini to ça moi ta nini compagnie moko boye pona bana mai na place ko tambolisa boye mais basa kana sika moko boye soki mutu za posa net ndomona ka na ba fabrication bo kei bo sombila so en gros bo ne sika moko bozo teka mais bino moko bana mai bozo ne sika na bino oyo ba sela bino lokola na différentes communes que non et c'est ka boye na ndenge ko tambola boye pe komeka un peu ko tia ba poubelle partout pour na ko songa mutu tanga meli mai directement à boaki likambo wana soki l'état a sali yango repenser nini ikoza malamu na ko super idée wa soki l'état sali yango eza malamu basa la biso na bongo baluki mo place moko boye to fane biso to teka ba to ma wana Congo Brazzaville ikoza la malamu kiko kanga biso baluki biso na solution modèle wana so baluki biso solution modèle wa to kotika to kotambisa ngo lisusu te bobo to tika mai ba pesi biso nini ba fongoli biso bizini nini to kolesela bana omoke parmi ba ne bani okanga batu mai ba yusu ba majorité ba ba tikiti ko te ko débrouiller bazonga su musala ba ki kuluna bati ko de bati kabiso to débrouiller na soki ba solution monani to kotika take solution ne monani te to ko vivre ndenge nini mama le kam to ko vivre mkonja mboka television likambo yo akoza ne ba ko so te mai to c'est salité na mboka tala mboka ya papa oko filmer otala salité tondo ko pusa boso tala ba c'est ezate eza même mami to ko peso kina mama makele po awa okute misazelo bakine bo peto ekei wapi bako sala ba sasa mai te papa bako kate donc awako ka musala bazo sala ba ye bango te eza ba société biso baluka biso solution ndito kotika biso koteka mai mais solution ezate toza le sur mboko débrouiller te toi ba congolais toi ba na mboko ko débrouiller na mboka na biso pona ba mboko ba to koteka ngote donc na temps o soki mwana na yo ndeko na yo to mwana ndeko na yo azui idée ateka mai pe lokula yo avant l'aime sous l'état zo ba précaution ni sala olobani na kolobelo ko moko te azo débrouiller donc le ko pekisa soki ake ko yiba mais soki ake ko yiba te azo ko débrouiller mabe ezate mabe ezate tele ti mwana mukeboy aja mwana akoza na classe mais taki ba parents moi msale ezate ba parents bazo kitoko ke koteka mai ya ndi ba bombiti na niveau boy siko ba pekisi ba to ka mai te tala mwana papa na tiki koteka mai mais mwana juta biloko mwana zo ke tamusi po balela papa na mama na ndako mwana toza na ye papa abandi oteka mai mais azoteka mai te tala biloko papa mwana omuke tamusi baluka biso solution ndi tokotika donc biso ndi toza mama biso boye kopre biso tosala nde yango ko tata mère na nga yango tolesela bana yango tofutela bana ba classe yango tofutela bandako ya bato mais so tika kokanga finalement eza wapi o 3 jours bana bali eloko te po nini tomo oteka mai yakeba o maboye bakangi donc moi bali ya bana bali ya eza te soki nakotuna mama na nga koyebisa yo. OK, merci vraiment toza na yo le sous. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman premier oyo zo déranger bato vraiment ebele balobi bana mai bozo bebisa ville balobi ba poubelle et comme na banzela tant que maman en plus na mundo na mai idée o babi que mai ya sachet bote kamale sous-souté o trouva comment en tout cas toboité ba chasser zo bebisa ville ya Kinshasa mais siko biso ba mama tozo souffrir ka mai ona oteka ezo futela nga bana classe nazo futa ndaku de yo sesanga makamebele siko so boboyi boteka bola exception misala nini o bopesi biso o tolesa bana na minute to ba parents tozo ko se retrouver te mibali na biso bazo sala kopa malonga te ok na dame banda tongo ti butu ka nga na opir ona yesomba paquet moko banda tongo ti pokwa ndena osombela bana matembele bana bakolia bakofuta minerval kana opir en tout cas bon meka ko bongise sika wana po biso ba mama to ko souffrir te boyokela biso mawe sika wana po biso tozo teka po bana balia bala mibali bazo teka po boboyi bakunu na mboka
bakununa bana mike ba jeune garçon nous ba bakununa ba komi kosteka ba opire ba komi ba reserver ensuite anini misala ezate sikoto no bozo boya ba opire bozo ntsasu bakununa na mboka en tout cas penje sikana gouverneur ameka ko réduire ameka na ko bongisa ayokela biso mawa soki alingi ke aboya ba opire aboya ba mai o ba jus ya plastique ameka nanu kotala nanu ba misala nini o ya tie pour avant à suspendre makambwana sikoyo moi liloba oyo koko senga na gouverneur de la ville parce qu'elle obi que Kini Bopeto est-ce que na ville ya Kinshasa yango Kini Bopeto yango ezala kakpe parce que ba bi ke eza mai oyo ni bozoteka yango zo bebisa moi liloba oyo pe gouvernement ebi moko ba nini na gouverneur de la ville en tout cas pour na gouverneur Ngobila et l'autre sengi kaka alimbisa biso pona alikama koteka soki akolinga pona propriété soki mutateki opire na ye mutameli azui chasser wana agarda ngo tanga ke na poubelle abwaki oleke to boka lisuki to ekoma partout na Kinshasa en tout cas esika nande ameka kobongisela biso mutameli opire ake na poubelle abwaki mais pona ko suspendre ke to tekate tika en tout cas zo pesa biso passe potala nga mama mukolo boye nazana bana ebele na banda kaka ko ya koteka opi po bana baluka ne fiske kaka matembele baluka lipa so le bakomi ba fazer bakomi ba chege est-ce que gouvernement ko sepela bakolo baketoza ba parents incompétents mais toza incompétent te misala ezate yango to sengi ka na ye gouverneur Ngobila ayokela biso mawa ameka ko bongise sika wana biso pe toza ba ingrate po to bebisa mbok pays na biso toza na souci ya Congo mais ba meka ko bongisa ba tia ba poubelle publique ezale belé po mboke tamula malamu sikoyo za nini ndenge balobi que il n'y a pas de saut métier yango mutu nyonso a zo préféré na ye mosala ya sala te yango azo sala nini mosala ya mai sikoyo tango maman ozo yoka parce que babi bino mutu bomemelaso na bino 9 mois ozoka mutu azo murmuser bato azo teka mai même mutu moko azobaki musala ya mai musala bazoba isaka ondenge te musala mai eza ya bazoba te biso ba mama pe toza oyo ata to komi na ba niveau o te ke toza ba diplôme mais to komaki na ba niveau o eza élevé eza musala bazoba te eza musala oyo po misala ezate yango tozo répéter misala ezate yango pona ko moyen ko vivre yango moni tozo keni na moyen o ezake nazo ata mai au pire nazo mai ya 50 francs pona teka na luka eloko bana balia eza musala bazoba te eza musala oyo eza mususa za diplômé surtout ba jeune garçon so otalié que ozotala ina au pire mais so ko bengi personnalité na ye o so ke naza licencié naza diplômé mais suite à kozanga misala oliaka vanda beta dame ndako bima akende koteka au pire po azape na bana na ndako po bana baluke loko balia oleka banda ko simba lichette oleka banda ko yiba mais abanoteka opi po bana balia yango en tout cas bolimbise sika na bo meka ko kanisa po biso ba mama na bana na biso to kota na masola ko teka ba opi na mai po souffrance eleki eza na sombe tiete mais eza na souffrance te ko batanga tete batangi pona misale eza teni en moto zoteka. OK oza maman Maman Denise Nyankure aza mwasi oyo asali ba ONG asali ba entreprise ebele même ex présidente na biso maman Live azani ni ko sunga dernièrement le 8 mars abinsa ba comédien ba musicien ya basi mi ba na kinga kate eloko nini okosenga vraiment na de maman wana pona bino ba maman asala eloko moko boye pona bino enfant que bino na ba foyer na bino bosala à l'aise. Et là on a reçu pas maman Denise en tout cas yo za maman comme biso ngai pe maman o meka ko cancela biso ce qui maman Denise a ko réussir a meka ko tia ba ONG partout ya ville de Kinshasa 24 zones o estozana o atie na Bandal atie na Kasavubu Kitambo atie partout comme ça ba maman o ba linko yekola ou bien yekola misala kisa ndako ou bien ta yekola ou bien ba ji ou bien ta yekola ne fiska te loko moko boy en tout cas ne ko sunga biso o komona ke soka tiki ko kanga ba izini oya ba chassa opi wana to satisfait to yebike biso ba mama na bana na biso to yebike misala mususu to ko za soto teki to sali bana bakolia
mais lokola nana asali ba ONG wana te soki apénalise kaka boye eza lokola tokufa Kinshasa mobimba yango ayokela biso mama sa ba ONG wana tokoboya te tokokende tokosala ONG wana pesa la te ke ekomi sikoyo ya kopona o ba tukoto oyo ba mususu bazana ba souffrir ba mususu ekombo te comme aza mama ya bana nyonso asalela biso ONG wana tokosala totika na biso au pire toboyi te eza mosala o l'état soka lobi tout faut to sala l'état mais ba yokela biso mawa pour le moment to banda koteka po to lukela bana matembele. Merci maman pour nous répondre na mitu na biso ezaki vraiment sengo pour na biso pour na kozwa ba réaction ya maman na papa na moni pe maman biso awa. Bonjour maman. Bonjour papa. Bonne santé. Santé malamu kana ngolo. Mais quand on peut ko expliquer biso to mundo na mwana musala oya mai oyo musala moko oyo batebele lelo bakomi ko murmuser yango pe mibeko ekwe que botika kokoteka mai oya opi parce que zo bebisa ba avenir. Maman musala oyo osala ngo pourquoi pe makam o baba ki botika koteka mai ozoyoka ngo te. Papa nazoyoka tozote aka pona passe na minute otala mwana oyo mususa yana aza kuna tikali papa azate akufa na nzela mai na tambola ka na yebo e basse yango na inoteka na mai 50 yango oyo po bazwa mo eloko ya kolia po se na sali boete eza pasi batika biso boye dans misali ezate gouvernement tika biso makamazo bakibakanga ba mai bana ba vivre ndeni kaka na mwanda mwango bazoza mwa matembele mwa lipa bazove misali ezate ba kelso ma ba luka biso misala se ba fungo fatama onjene mama otiko loba awa esunga biso na mwa eloko kenop esunga biso mwa mike wana do misala na Kongo ezate batika biso toteka mai po bana bazata mo eloko akolia passe moi été. OK, merci vraiment Lolenge Bosina pour répondre merci na bino nyonso la ka brancher coach na Mens 43 bicha nanga chaîne na yo chaîne na biso nyonso boki ba réaction ba ndeko ndenge ba sili vraiment na koloba parce que musala ezo bana mokilo ezala raté il n'y a pas de son métier il y a de son gens parce que moto azoluka na yembongo aboyi aiba aboya koma kuluna aboyi asala ba du n'importe quoi et merci na yama obilombi motema ya Stevie ma belle sœur la femme qui se respecte et pourquoi pas aya wuli moshe du code mboka ya baleki o azara toujours wana na baleki na ye azara toujours wana na bana na ye wuli moshe du code mboka et sans oublier à papa Fiki po motema ya maman Nathalie Fiki po FBT misalande alobi oza na France oza na Europe oza na France oza na États-Unis oza partout alobi papa Fiki po FBT misalande to a branché coaché na Mens TV 143 et sans oublier à mon sponsor privé personnel Richard Moulin depuis Londres et à mon resté privé personnel Douglas Picture et quant à moi je vous dis bye bye.